Hello la famille, hello libota na ngai. Esengo mingi ya ko présenter bino lisusu résidence oyo ya kitoko oyo tochaki dernièrement. Soki tozongisi yango lelo raison eza kaka parce que tozwaki image ya nuit ndenge bandeko basengaki na moi batalaki esengaki mpe bamona image ya butu par rapport ya lumière ndenge ezali na lupango. C'est la raison pour laquelle lelo tozozongisa yango en mode vidéo nuit. Donc nalobaki awa toza na quartier GB, quartier Basoko GB. Tokota na kati tota la lumière. Donc awa toza na salon, tozola ça juste lumière nenge eza na kati ndaku. Et puis à la fin to relaxa bino sikoyo mode ya moi soki tobomi ba minda ndenge ezali. Donc awa touti na salon, tozola ça juste mbangu par rapport ya lumière. Donc awa to na cuisine eza très bien équipé avec d'amblo nyonso cuisine ezali misala nyonso babande ya ko sala cuisine déjà salami et puis nde to tala option toujours comprendre que ndaku eza ndaku ya sika. Donc bozo mona quelques meubles au ba posaki na mur etika misusu etikali eza wana awa toza na chambre ya C ou eza na installation sanitaire na yango. Donc chambre ya liboso na installation sanitaire eza wana. Je crois que le caméraman Nabiso a recruté na kati Bogotala pour nous quand même idée. Il y a logo Nengezali donc auto bengango Maison Blanche. Donc c'est la Maison Blanche. Même na ba douche ils en a moi ba retoucha mikie o ezo salama déjà les temps que tozotala la vidéo malembe a toi na toilette visiteur et a toi un escalier tozomata na premier niveau. Voilà, donc awa to l'accès escalier sur ndenge ezali et to rekota na ba chambre likolo op chambre eza avec balcon. Donc toi la chambre avec balcon et toilette et installation sanitaire na kati. Voilà, o installation yango yo to robima na couloir o to l'accès deuxième salon. Donc ndako na biso eza na 4 chambres, 3 salles de bain, toilette visiteur et toilette extérieure pour travailleurs. Ou tu as deuxième salon, tu as balcon et deuxième salon, tu as bima, tu as la chambre, quatrième chambre, troisième chambre, tu as cité parce que ils a fermé. Heure tu as qui pour que ce soit image Yabutu et awa tu as la salle de bain, il y a 2 chambres l'écolo donc il y en a 4 chambres. 3 salles de bain, toilette visiteur, toilette extérieure pour travailleurs, après. Donc voilà un peu. Et awa tozongisko en mode moi à toi na veranda. Pour tout l'accès, lupango ndenge batongela ki tolobaki lupango ezana 1 mètre de partout pour na ko circuler lupango mobimba. Donc ba obalinga ko somba lupango abaluka lupango mobimba ozana mbwana yo oya ko baluka lupango mobimba. Donc espace ezali ya ko baluka. Voilà un peu mur eza en tout blanc. Donc voilà à to poussana to betagil sur la toilette visite toilette pour travailleurs yango yo to betagil solo pour la citerne escalier pour na remata la citerne yango yo espace citerne ezali kolo bo mona 3 na voilà 3 na yango wana pour na citerne a to baluki oza troisième entrée pour na cuisine mtarolamba na ciment tout là et tozo avancer tozo évoluer. Et awa tozongi sous na parking tolobaki parking eza normalement pour na 3 voitures soit pour na 2 jeep ya minene. Donc awa toye en mode moi ici tozongi la mode moi nde to l'accès bino liboso oyo eza salon, un très grand salon. To l'accès bino deuxième salon eza sur likolo ba bino baso mine boropona o borocha pona bana na oyo kozala pona ba parents. Donc voilà, tout ça toujours dans le salon, tout l'accès calmement et humblement. Et à tout ça dans la cuisine pour la relaxer, bah meuble au babandaki composé la journée il y a vendredi passé. Donc voilà un peu, bah meuble ils ont chama toujours et chami déjà. Au moment qui en mode boutou et en mode moi yangoyo et à tout ça bima pour tomata escalier. Donc tout l'accès qui déjà toilette visiteur en mode boutou en mode moi yangoyo. Tomata qui toleki chambre moro na site la cité a tomate escalier
tolakisi vitre pour na rotala libanda mais eza fumé soza na kati omona libanda soza libanda omona na kati te et automatique ko likolo kotala tolakisaki susu escalier pour la toute dernière fois et awa tolakisaki salon ya bana en mode mutu atolakisa ngo en mode moi. Donc pour na mutu nyonso akoza intéressé na ndako oyo etongami sika na quartier GB Joli Park na quartier GB Basoko oyo eza quartier oyo eza en face ya commune ya Gombe. Donc oyo nyonso akoza intéressé obengi biso na numéro eza affiché na se ya na gauche ya se ya écran na bino. Numéro eza opérationnel 24 heures sur 24 pour nous fournir bino ba information et plus de détails par rapport à résidence oyo. Donc on a lobby bien awa toza na quartier Basoko GB quartier oyo eza na commune ya Ngalema non loin ya Gombe. Donc pour na ba o basomara na awa bayebi. Donc bonne chance na mutu nyonso o akozala intéressé pour na lupango oyo. Merci beaucoup. Bye bye, je vous laisse.